Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Parmi bato baza kofinga gauche na TV, mais ntango amoni nga na inter, bon, ye pa yaka na ndenge na ye, abengi ngai, bisinga: "Ah, nasepela yo ya bapièce ya gauche." Pourquoi? Naza moko ya basoda na ye. Gauche akotya pièce kombo lipa, mais peut-être soki okoti na kati, omonaka elobela nango nguba, comprend. Donc docteur Chrétien, nga nabika tozowela mwasi na Silver ye moko, ozolinga oboma ye. Donc cedi na comprenaka mpena, comment dirais-je, omoni titre kaka nango docteur Chrétien, mais natikala kojouer tant que docteur Chrétien te, parce que soki otali docteur Chrétien, sekeli afai nazala docteur moko alakisa image ya Jésus, tambolaka na oyo nga nakuta. C'est-à-dire là-bas, il n'y a rien à modifier, que nga namoni tosala boye. Soki omeki, oya libanda. C'est-à-dire soki oye, omona ata président Flavien ndenge aza na so, bazwi ye monde ajouaka bien, so batie pa gauche, bato baofinga ye. Ozalaki mpe nani, otangi komo? Qu'est-ce qui a fait que okite bango, oke pa Ada to? Qu'est-ce qui a fait olongo pa Ada, oke pa Rock Bodo? Bon. 10 personnes bomemamaka kaka, elobi yo moko, bomemana kaka, bomemani e gauche, sango kaka moko, baoki otika 10 personnes bakei. Qu'est-ce qui fait? C'est ce que j'ai dit, c'est son style à lui. Omoni makambo naloba na yo, ata eleki 20 ans, omona kaka. C'est-à-dire gauche acréa style ne moko boye. Omoni ntango aloba na andoki, nazalaka na Satan, yango bastratégie kaka. Gauche atangi art te. Bagauche baa bato moko, Nzambe asali bango grâce, bazwi succès, balokoti succès na nzela. Talaka ligne na auti pa vie Ngadiadia, auti mpo moto abimisi gauche makasi ezalaka vie na biso Charlie Mbali Osombo, mais père ne pene eza Ngadiadia. Ajoua nasenga hôpital oyo ya ville oyo ya nino de Akramo ya ville, mais natikala jamai otamba na motuka na pièce. Maintenant na mbongo ya style ya vie so, nalata bacostume mo esika oyo ngala, c'est-à-dire yango moni nga nango mosenga pena Nzambe, nazonga nafanda nga na bureau, nasala makambo nanga kimunganga, mpo aya moko yanaka mosu ya mo ovandi pene, otala mo pena boye na mo okate na oseka. C'est-à-dire moto aza te. Omoni, oui, Zidane, so Zidane abaye tojouaka bien te, ya mabe te, eza observation na ye. Toza na démocratie. Président ladi Esobe, ozo comprendre, babi mbongo yango babengi président gauche, président ladi Esobe, babengi na, bon, totiaka bango misato wana. Yo moto otala yango mpo oloba te ngambo natangaki yango. Tobengi neti na vie na biso nani oyo aleka na RTG, oyo nani oyo abinaka binaka ebele, alataka bachapeau boye, vie Delta Force. Batie yebi gouvernement abi bino bwana succès, natie bino 1 million de dollars, bosala sikoyo, bokóma na niveau banigérien, bakaka ebeta. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko. Rien. Bienvenue chez Exemple Télévision, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend là à laquelle vous allez regarder sur Exemple Télévision. C'est votre humble serviteur Dekaré Bachia pour le compte de l'émission Salon des Savoirs. Salon des Savoirs, l'émission qui passe toujours sur Exemple Télévision. Vous êtes plus de 30 000 abonnés en train de regarder partout dans le monde. On vous dit un grand merci au coordonnateur de cette chaîne qui est M. Barezi Baza pour la confiance. Merci à toi, Adji Billy, celui qui est derrière la caméra. Merci à tout le monde. Merci à vous. Merci à m'abonner et ma vidéo na biso. Merci à vous d'avoir partagé nos vidéos, liké nos vidéos, laissez aussi nos commentaires. Ça nous fait énormément plaisir. C'est toujours, ça se fait voir que nous sommes aimés, nous sommes suivis de partout au monde. Je dis un grand merci à celle qu'on appelle Sierra Bitota, la perle, la maman, la perlita. Kinshasa est décorée grâce à la délégation qui vient de l'ISA, conduite par celle qu'on appelle Madame Françoise Kayembe Kabungo. Bah, merci, merci pour fêter Bada Giga. Grâce à Eric Kabongo, le superviseur, les codes. Merci à toi, merci pour tout, merci grand frère. Namoni biloko na CP, je dis un grand merci. Je demanderai à Jin Zengo. S'il est d'accord avec moi, d'ouvrir la caméra. Vous aurez compris s'il s'agit de qui. Il s'agit des docteurs chrétiens à qui j'ai dit bonjour docteur. Yeah, bonjour les grands journalistes. Bonjour docteur. Ouais, ça va, je vais bien par la grâce. Docteur Chrétien, on a porté notre choix aujourd'hui toluka toluka masolo moke par rapport ya qui est docteur Chrétien awuti wapi po ase figurer na kati ya groupe ya Muyombe Gauche. Biso kopesa so mwa biographie moke na mokuse, qui est docteur Chrétien? Oui, merci beaucoup. Avant na intégré groupe Muyombe Gauche, j'ai travaillé avec le président Bodo, Rock Bodo, que je salue en passant. Dans l'équipe na ye, j'ai travaillé aussi na cousin na nga Ada Ilunga. C'est à partir ya temps na longue pas Ada Ilunga, tokutanaka na gauche na manifestation mo ezalaka na inter. Amonanga wana pièce ya docteur Chrétien bandi déjà. Voilà. Nga personnellement naza kotala yango mpenza te. Nazalaki parmi bato baza kofinga gauche na TV. Mais ntango amoni nga na inter, bon, ye mpe ayaka na ndenge na ye, abengi ngai, ayebisi ngai: "Ah, nasepela yo, ah nde nini mwa relation nde nini, mpenga numéro na." Nazwi numéro, napesi ve, ayebisi ngai bi numéro opesi nga kochange yango te, ata eleki une année, ata eleki 2 ans, na kobengo. Bon, ataka président, mwa respect, napesi ye numéro. Après une année, namoni ka numéro mo ebengi nga: "Oza wapi?" Nga be: "Eza nani?" "Muyombe Gauche, Muyombe Gauche." Obika nde vi aloba: "Ah, nase président menoki eza bi lobi, yaka tongo tongo, lata ensemble ya veste, yaka tongo tongo, zwa adresse na nga." Donc nakota bongo, nasala ni test ni casting, donc na veste kaka nalataki. Ntango nakeba moko, ayesi nga pièce tozosala docteur Chrétien, yo nde docteur Chrétien. Oh, c'est vrai, bien batieli nga mpe caméra na joué na nga mpe na nde mpe Nzambe asala ye grâce, esali makambo esalaki. Donc voilà. Nzambe esali grâce, makambo avant tokotama na vive ya docteur Chrétien wana na obi, ozalaki pa cousin na yo Ada. Ada Ilunga. Ozalaki mpe pa nani otangi komo Rock Bodo. Qu'est-ce qui a fait que okite bango, okei pa Ada, to qu'est-ce qui a fait olongo pa Ada, okei pa Rock Bodo? Bon, pas président Rock, oyebi ka bagroupe na biso ya Kinshasa ezalaka, okoti groupe, osalaka répétition, olataka basurvêt, mais TV olekaka te, mais bato mosusu balekaka TV. Nga sikoyo pa vieux Rock eyaki bongo, orepetaka kaka, orepetaka kaka, orepetaka kaka, orepetaka kaka. Nde Ada Ilunga, parce que aza cousin na nga, nde ozwanga, alobi te yaka, nde abandi otravaille nga. Te wana kutu ye aza pa bobo nanu, akotisanga sikoyo na banzonzing. Nayebi nzonzingi moko akotisanga, ezalaka libala ya intérêt, tosalaka na Pakalowi na papa Kofi na Marina. Abandi okotisanga na banzonzingi, ando benda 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 ti na masa oyo akenda poto, Muscador. Ouais, tosala na bango mpe kaka na libala ya intérêt wana, tosala mwa babiloko mwa ebele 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 ebele. Obika mona nzonzingi nde alaka te, ta boyebani, boza boyebani, mwa noyo moko ya bato nde esala mpe. Ntango gauche apropose nga, natali, bon, nakende place succès mpe eza nano po mona Kinshasa, okozala wana na boulot, mais soki succès eza te, okokufa mpe, okufi mpe, okei inaperçu. C'est-à-dire namonaki yango, pour moi c'était une occasion ya nateka no elongi, peut-être dans les jours à venir, peut-être napesa bato oyo nayebi. Voilà, nayebi ke bato ebele bafinga, bakritika, baloba, mais lelo bato bapesanga raison, parce que un visionnaire aza moto oyo bato bacomprenaka vision ne mpe na début te. Mais soki alancé vision, bato mosusu bakocritiquer, mais vers la fin bato bakocomprendre vision nanga. Voilà. Okoti, olobi babengi après une année na groupe ya Muyombe Gauche. Réaction ezala ndenge ntango ozwi appel ya Muyombe Gauche, oya kointégrer groupe na ye? Bon, omoni, eya na motu mosusu oyo oza kofingaka ye, mais soki approche, esalaka esengo. Nga nalingaka Kofi te, mpe nalingaka musique ya Kofi. Soki ozwi appel mo Kofi mpe na biso na posa oyo yambo mpa na ngai, c'est-à-dire ozalaka na joie moko boye. Natala eske oke, bon, nde bato balobaka ke gauche batournaka bien te, bakengelaka. Nga sikoyo natalaki baspe wana te, nga natalaki nanu te, nakóma nanu, natala mambo esala. Nga natalaki même nga mpe naza kofinga ye. Yo sikoyo, en tant que avant kointégrer, bande koreproche gauche na eloni? Ka nde balobaka, bakengelaka, batambolaka ebele, batokaka mpa mpamba. Nga mpe j'étais parmi bato baza koloba bongo, mais soki otanga abengi nga, bi te, natoka nanu, nakima mpe na mbangu, nakengela mpe nata babo esala. Mais napambola Nzambe, parce que pièce wana esala oyo na lelo, c'est-à-dire na bato bayebaki nga te, bayebi ngai. Ka nde toloba, ezalaka likambo ya destin, c'est-à-dire ya na bisika mosusu ofingaka, mais destin no eza wana. Donc oye kokóma, bapesi yo rôle ya docteur Chrétien, c'était comment na avènement na kokóma na kotourne yo to mpe ozwa mwa séance ya répétition mpe lisusu mwa ndako? Pas gauche, répétition alaka te. Biso orépétaka te. Gauche akozwa na yo mpe nde oza boye kaka, tourne so mbama oleki na. Nayebi te, wana faute oyo yamba ye moko te. Toyambi moko ya muyomba gauche, donc tozwa baréponse, baquestion bapozaka biso par rapport na yo. Nakuti style wana depuis bavieux Ali, bavieux Tony, c'est-à-dire j'avais essayé koluka koyeba pourquoi, namona réponse ya malonga te. Bon, eyaka so nde alobaka so oke place okuti batambola lokolo moko, yo mpe tambola. Nga mpe nakotaka na tambolaka lokolo moko, mais il y a pas de répétition là-bas, donc yo yaka kaka, loba oyo baopeso. Tocomprendre eloma, bato bawata biso bacomprendre. Oye babi soki ojoue neti par exemple docteur Chrétien na maloba na nyonso, yo bimisaka. Gauche moto apesa. Agauche apesa maloba, yo ye kotie. Loba boye, loba boye mpe azalaka so apesa maloba, soki obakisi ya yo, tournage ekatani. Yango moni bato bakritikaka biso mwa trop, donc moyen opesa le meilleur no eza te. C'est-à-dire nga nakoyebisa briefe, nga napesa le meilleur na nga, ye makambo wana ayeba yango te. Soki so okotisi kaka mot français moko kaka ba atuni eleka na chaîne nini, tia buzoba boye po ani, tu vois, eza na trouve yango normal. Namona pendant c'est son style à lui, c'est-à-dire nde balobaka kaka dans chaque groupe il y a un style, donc acréa style na ye moko boye, ayebi ke ntango bato bazocritique, bafinga nde mpe baatala ye, voilà, créa mwa base na ye moko bongo, voilà. Oye bapesi rôle ya docteur Chrétien, obandi ojouer premier épisode na yo na kati ya scène. Ouais, premier épisode nasalaka six tableau, na joué. Ayebisanga kaka eloko moko, atunanga na nayesi nauti pa boye boye, ayesi ngai problème te, mais so na lekisi yo kaka dimanche, yo fungolaka telefone. Aloba na kaka bongo, abi soki oleki kaka dimanche mpa na ngai, yo fungolaka telefone. Ah, ngai bon, vieux lokola na bakisi ne boye, totala, mais mambo aloba na ngai, namona yango mpenza, namona yango ntango dimanche na 21 heure pièce ebandi, parce que ti ntango bazala kosala docteur Chrétien, docteur Chrétien azalaka te. Pièce ezalaki nango, bato bayeba te docteur Chrétien nani. Ntango sikoyo aprésente nga comme docteur Chrétien na premier tableau, nanu kutu épisode esili, mais téléphone ebandi osonne, famille na bato baki na numéro nde esika na comprendre melaki gauche, bato batalaka ye à partir wana mpe. Donc nabima na quartier, mais dégâts. Baretombe. Osani mpe na basi mosusu bazwa kolingo te, bango moya bango moko. Epesa mpe bakope ya barelation, basi mosusu ebele, surtout ya poto. Wana sikoyo il faut tuna président Flavien, moto ayebi makambo wana, ye nde ayebi secret mpena yambo ya basi ya poto. Donc moni ya umela masolo wana mwa trop, voilà. Sikoyo ntango oyebi wana, comment appelle ça, vision to mpe idée générale ya docteur Chrétien ezalaka nini? Bon. Film banda olobela nini? Ah bon, omoni, j'aime pas vraiment entrer na badétail ya bapièce à gauche. Pourquoi? Naza moko ya basoda na ye. Gauche akotia pièce kombo lipa, mais peut-être soki okoti na kati, omonaka elobela nango nguba, comprend. Donc docteur Chrétien, nga nayebi kaka tozowela mwasi na Silover ye moko, ozolinga oboma ye. Donc c'est na comprenaka mpena, comment dirais-je, omoni, titre kaka nango docteur Chrétien, mais natikala kojouer tant que docteur Chrétien te, parce que soki otali docteur Chrétien, segeli afai nazala docteur moko alakisa image ya Jésus na kati ya pièce. Mais ngai soki ozalaki towelelaka mwasi, nalinga naboma na nga Silovel kwa mwasi, naata mona basaki na nga ebele. C'est-à-dire nga, pour bien dire, natambolaka na vision na ye, natambolaka na oyo nga nakuta. C'est-à-dire là-bas il n'y a rien à modifier, que nga namoni tosala boye, soki omeki oya libanda. C'est-à-dire soki oye omona ata président Flavien ndenge aza na so, bazwi ye monde ajouaka bien, so batie pa gauche, bato baofinga ye po ata alinga atiaki ye gauche, akolinga te, lobaka ngo na biso. Donc na tonalité ya bayombe, loba kaka bongo, nakotikalaka kobo, yo loba kaka bongo. Soki olobi, oh, tu vois, mwana kobosana te, mpe olobi mbangu mbangu. Wana raison, parce que omona batableau mosusu, omwa moto mosusu action ndeti tableau epa na ye avant na kimia, papa Masumu alobaki, oh. Kasi wana aloba te, c'est son style. Omoni, gauche ya muyombe, c'est-à-dire bayombe baloba lokwa bato mo baza na likukuma, baatâtonner. C'est-à-dire ntango abriefe yo, apesa yo maloba, apesa yo siko na tonalité na bango bayombe, yo olobaka bongo. Soki omeki koloba na ndenge na yo te, papa buzoba, tia eleka na chaîne nini, nga chaîne nga théâtre nga baresponsable batala tala buzoba oloba. Soki so okotisi kaka mot français, atuna mpena olobi nini, oyoki te, olobi tala buzoba papa oyo. Donc il faut loba makambo oyo ye ayebisi yo mpo amona penake. Orespecte makambo na ye. C'est-à-dire omoni bato afingaka gauche, bacomprenaka nde te. C'est-à-dire quand alobaki ndako ovandaka te, moyen comprendre bisika etangaka eza te. Donc acréa style moko boye ya ye. Omoni, ntango azalaka mpa Ngadiel, aza kojouer bongo te. Ntango azalaka mpa vie na biso Mbadi Osombo, aza kojouer bongo te. Mais ntango akomi ye moko, atie mama oki ye na kati, c'est-à-dire epesi oyo epesa lelo wana. Epesi lelo yango tovivaka na ba 5 ans ya video ya film moko ewumeli par rapport ya babriefing, peut-être boewumeli mpe na batournage, on peut dire comme ça. Bon, gauche pena eza mpasi mpo asala film ayinani neti Docteur Chrétien. Na banda ngo na 2014, nasisi yango na 2017. Donc avandisanga pena 3 ans na TV. Donc okobouge te, okokata ata Brazzaville te, 3 ans na yo jouaka kaka bisika. Sikoyo nakoma kobaye nde yango wana. Nga mona yango eza on dirait ofreiner, okolisa artiste. Omoni bave na so bagimado oza pena abeti 20 ans. Na 20 ans nakotourne ta mosuku ya 5 pièces na 20 ans. C'est-à-dire mpo na nga namonaka yango eza manque à gagner. Tala, nga nasali 5 ans, mais na tourne kaka deux pièces, Docteur Chrétien na Serment traditionnel, na 5 ans. Mais so okoti na bagroupe mosusu mwa na 5 ans mpena, donc CV eza. Parce que nga namonaka on dirait ezokanga carrière. Style wana ndenge mpe nasepelaka nango te. Donc nafanda mpena de 2014 à 2017. Eya na film mosusu mpena azwa zemi, aboti mwana, ngulumi ako motambola, bino bojoue kaka. Qu'est-ce qui fait tomonaka na bafilm ebele, ata ya bino moko te, bato bagroupe mosusu, au moins batie titre, mais makambo oyo etourname na kati eza eloko mosusu? C'est dit à quoi? Bon, vu mon expérience, yali eza bato mpena baluka koyeba art te. Omoni nga pa vieux Rock Bodo, naa na film moko naasala sur Ninja Congolais. Film wana, mokolo ebima, bato ebele bandima teke nauta pa gauche. Nasala mouvement na nga, naza me nasala mouvement nga, aloba na nga clair, na bomba te, ongo créant polémique. Ti tosolola boye, ngai oza noka pa gauche. Te, nazali. Te, ezela to. Mouvement na ngai yali. Président to mpe ndenge. Te, bengaka. Voilà. Eza président Flavien. Président non te. Ye nda genre bafrançais ebele elobama na bana ye. Donc te, nga no, donc officiellement non. Non, président te, mais oza na groupe na yo. Eh, na groupe si nasali mpe bafilm oyo ekobima te, na bandi oleka te. Jour eleka TV nde okomi président. Eh, wana sikoyo okobengaka président, mpo wana mpena bato bamoi da œuvre. Est-ce que minute ti sikoyo ozaka pa gauche? Oui, naza pas vieux. D'ailleurs kutu na Kibwisa oyo naakota, je crois na 12e épisode. Voilà, na 12e épisode. Voilà. Obi ozojouer pa Rock Bodo, Rock Bodo. Na lungwa kuna, naleka na TV te. Ezalaki système ya barépétition wana. Film na ngai, naza na film misato nasali Brisement du cœur, Ninja Congolais na Agujo, mpo najwaka na tonalité mpe ya banigérien. Agujo eza Congolais moko boye abotama na Nigeria, sikoyo alobaka kaka lokwa banigérien, mais c'est un Congolais. C'est trois films wana nde nakolancer yango bientôt la na Biso TV. Avant tokota na mwa bacarrière na yo moko, tovi cope na osala yo moko, tozona ngo miomi gauche, eloko so bato mpe bareproche bino ezala ya nini? Omona tableau moko, 20 personnes, 10 personnes, bomemamaka kaka, elobi yo moko, bomemanaka kaka, bomemani e gauche, sango kaka moko baoki otika 10 personnes bakei. Qu'est-ce qui fait? C'est ce que je dis, c'est son style à lui. Omoni, naloba na yo, ata eleki 20 ans, omona ngo kaka. C'est-à-dire gauche acréa style ne moko boye. Omoni, ntango aloba na ndoki, nazalaka na Satan, yango bastratégie kaka. Nga aliaka na viana, navandaka na ye, aza nde chef coutumier bayombe, comprendre? Voilà, donc eza style na ye. Omoni, alingaka kotutana na bagroupe mosusu te. Soki otali bandeko bauta pa président Bobo, soki otali bapièce na bango, obulongo nde eloko moko. Je ne critique pas, bajouaka bien. Pourquoi? Baa na style oyo bauta na bapapa na bango te. Yango nalobi, bango tuna baprésident Flavien, ba style moko bango nyonso. Kasi Ada Ilunga te, nalobi na sens que bauti ndako moko, c'est-à-dire baza na même style. Donc soki otali neti Ada Ilunga, otali Manoir de Star, otali Bobo, omona yango nde eloko moko. Pourquoi? Bauti. Soki otali Muscador, omona yango nde eloko moko. Siko gauche aluka asala eloko moko, so bootali, boyeba mpenake oyo ye oyo gauche. Omona kwa président Kikedi abimi mpe na style na ye. Donc soki otali, omona mpenake oyo Kike, neti moto kwa président Flavien, so batie ajoue na bakikedi, akoka te. So bayene pa gauche, akoka te. Nga du moins nameki kokoka, malgré ezalaki facile te, mais nameki kaka. Mais encore ntango ba Flavien, to poser question, mais yo mpe, est ce que okoki jouer mpe na kati ya groupe ya Flavien? Ozwi mpe structure na bango? Oh bien, oh, nga na bien formé, kolanda bilo nazwaka pa gauche te. Na bai na kosurprendre eko jour mosusu na répétition na ye, nakolata mpena culotte mpena pa na koti mpe totravaille na bango. D'autres personnes mpe bareprocha bino mpe mosusu eza nini? Role ya papa. Mais papa en place botie ye asengi azala wana te, mais place botie mama wana bobalisa. Mais pourtant boza na bamama, boza na bapapa oyo baza mpenza accrédité ya kosala role bapesi, mais botia bana bapersonnage wana te. Pourquoi? Papa, eya na bato batangi art. Omoni ngai nde naa boye, nazala médecin, naa mpe na médecin. Ngai nasisi na université kimbangiste, na travaillaka na camp Kokolo. C'est-à-dire, chez nous, na médecine, soki oyebi te, otravaille te, parce que devant patient moko aye oconsulte yo, oconsulte patient na yo te, osala baventure. C'est-à-dire, ezala na baprofession mosusu basango baventure te. Eza na bato pena batangi art, bayebi art eza nini. Mais ye na moto mosusu auti nde kaka mboka, aye mwa étoile ebrille, aleki mpe na TV, mwa nganga ebele bu succès. C'est-à-dire, mais mambo asala, ayebi mambo asala te. Or si l'état na biso azalaki mpena organisé, bato ya bongo, il faut korecycle bango. C'est-à-dire, yango mona biso ke pas gauche atangi art te. Bagauche baa bato moko Nzambe asali bango grâce, bazwi succès, balokoti succès na nzela. Talaka ligne na auti pa vie Ngadiadia auti, mpo moto abimisi gauche makasi ezalaka vie na biso Charlie Mbadi Osombo, mais père ne pene eza Ngadiadia. Siko tala, siko so otali style ya gauche, oretrouve mpa Ngadiadia, oretrouve mpe na biso pa vie na biso Charlie. Tokutana na banzonzingi, omoni mpena ke vie na biso Vie de Loin ye, Maviokela ye, baada baye, osanti mpena ke oyo na oyo balinga bas'adapte na style oyo, mais eza ya bango te. Yango moi sikoyo, il faut bautilize bango oyo na oyo, il faut aza mwasi na mobali, mais na mboka mpo basala bacomédie na bango. Neti ngai na biloko na tourne, comédie pene eza te. Omona mpena te ke o mama na ngai yo te, eza te. C'est-à-dire, naapesa bato oyo na moki oyo ngai nayebi, nalinga na surprendre bato. Pourquoi? Bato bayebi biso peut-être ke tokengelaka, totambolaka ebele, totokaka. Soki oza patron, bakosimbi biso sac moko ya monene, otie na yana. Soki c'est un style, ngai na joua docteur chrétien, na patron, na joua nasenga hôpital oyo ya ville, oyo ya nino Accra mo ya ville, mais natikala jamais otambola na motuka na pièce. Maintenant na mbongo ya style ya vie so, nalata bacostume mo esika oyo ngala. C'est-à-dire, yango moni nga naomosenga mpena Nzambe nazonga nafanda nga na bureau, nasala makambo nanga kimunganga, mpo ere moko yanaka mosu ya mo ofandi pene, otalango mpena boye, na mo okate na oseka. Ntango nake pa gauche, premier tableau, ada abenganga, abinanga: "Omoni mambo osali, okomi pena zoba zoba, mambo osali." Ntango akati oyo musikador abenga, abina ndimi eteki okosala makambo osali kuna. Nesi bango abi eza biloko ya kuna. Yo moko docteur, yo moko opesa mpe su message, et pourtant bato bayaka kozwa message na ndako. Yo moko nasaki nozomemama kaka. Oyebi, so otali kutu côté médical, na resterai kaka. Pourquoi? Parce que je suis du domaine. Nazala osala biloko mosusu neti bakomena ke oh, bato baza baprofessionnel ya santé, baza comprendre pena ke mwa mbali oyo, parce que nazala kopesa aire moko baterme mo technique, voilà. Mais malgré ça, mais ozaka place moko boye, yana biloko mosusu gauche so koloba biloko oyo oyebi ya classe te. Yo loba boye, osala nini owana mpoza succès, ojoue kaka owana mpoza succès. Eya lokola bamission baka pa Wera, succès alaka nango. Mais soki oza mayele, okoapprendre musique na ndenge na yo, voilà. Okosala ata musique par correspondance. Lelo tokomona yango, lelo génération ya babile, baFerre, banani bapanzana, mosanti moto amaintenir moke eza Ferre. Ocomprendre? Mosanti mpena ke baseleo, banani tout, banani tout. Oh. Bon, wana ba nga tolobela a yo. Yoke na intérêt ya Jésus, topesi mbote, mais c'est le pas section ya badisque na États-Unis. Tala, omoni moto avandi pembeni, est ce que biki nazala no musicien? Ah, ok, naodécouvrir batalent. Na musicien, na pasteur, voilà. Yaki pasteur kutu koyeba na be na musicien, na musicien nayembaka. So natangeli musicien oyo ngai na travaille na Cindy oyo obengaka Kandi, na Mege, na Wasa, na vie na nga Edi oyo ya soliste. C'est-à-dire, na be na musicien ya nsima ndako te, voilà. Je ne critique pas si Léo makambo ebele. Ngai napesi ko exemple ke succès kozala, mais mwana mayele asala nini? Il faut apprendre mambo asala po lobi papa kozala te. Il faut ovoler na bapropre zele na yo moko. Omoni, pas gauche eza bato balobaka o motu so alongwe pas gauche, carrière esila. Ngai nasala bato, vous avez totalement raison. Po vi alokotaka motu mosusu na nzela, asala théâtre te. Sikoyo oyebisanga moto wa ngungi ngungi mpena ata asali groupe lelo, ape na répétition ndenge. Te tokenda na temps normal, je ne fais pas la polémique. Naye nga na explique bilo moko bacomprendre. Eza eya TV. Ngungi mpe nasali groupe malgré succès, asala na répétition na ndenge akobanda wapi, akosuka wapi. Siko moto abongo so asali groupe esimbi te, bolobaki gauche envoûté, ayebi nde te. Nga jour mosusu naki na vieux na nga Ali, nayese vieux, omoni ntango bolongwaka pa gauche, il a fallu mpo olanda style ya vieux, bozwaka mpena opportunité antenne à maintenir bino. Il a fallu boluka me bacoach, baparrain, baparraine bino. Omoni ngai na mikumisa te, mais mokolo bato bakotala nga moko, bacomprendre que j'ai eu l'état. Nga aza pressé te. Ngai naa na bato, naa mpe na mwa bato na nga mpe ya nanonga na bato. Nga mona mosala nasalaka, naa capable ya kose sponsoriser, mais naza pressé te. Art bakenda nango bongo te. Yo komona ndi eloko na asala oyo ekofrappe, mais ta mosusu balaki na ebele. C'est-à-dire chaque jour naza koapprendre. Nga nayaka ya mona répétition ya président Flavien, navandi na atala, nalinga nazwa oyo nga mpe nayebi te, parce que na vie tokoka te. Ofandi mpena, boza observe bango, ah, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est comme ça la vie. Parce que soki olandi succès, un jour otamona lipapa na nzela. Po Congo bakosepela no lelo mpo oza pa gauche, mpo kisi ya gauche eyesala. Mais ntango soki olongwa pa gauche, otikali yo moko, baomofinga yo, babi eh, obuzo banini yango alakisa biso na TV. Ya na master moko auta olongwa, Fredi Mbiavanga. Fredi Mbiavanga aza oteka, Fredi Mbiavanga aza oteka ba nini, ba te bantaba na gauche. Azwila ye, aza oteka bantaba na te Mariano te na Bandal Sinkini. Parce que gauche azalaki kolia ntaba wana, gauche arekita ye bongo piri petit, aya kolia ntaba pane, akomisi mba moko acteur ya kojouer, azwi mpe succès. So ayebi makambo wana esala te. Mais lelo Fredi asala groupe elekaka mpe na Baraka. Est ce que so ata mwana mona nzela abeti lisolo, tala omoni makambo ya cinéma oyo. Topesa félicitation na Suza mpo nde ye mpe awutaka epai na bino te, po akenda poto te, ametana mwana na lumière te. Wana question faut nango président Flavien te, mpo Suza akenda poto to ndeni. Ndenge akinakanga mpe na lumière. Ah, yo namoni okwaka na kisi mingi. Nga nalobela art, moi je ne parle pas ma... Tala, omoni président Bodo azoyebisa nge eloko moko, abi sano bavanti na bango nyonso, me na art te. Est ce que président Bodo akendaka bafestival libanda? Soki oyebisanga sikoyo ke na sere na nga wana, nayebi auta mpe bapapa bazwi ye sikoyo na festival mo na Belgique, bape micro, babi démontre koza artiste Suzat. Totika aventure aire mo tosekisaka na biso. Ata Kisasa, ngai nazo so tilo, nazo apprendre, ngai nazo apprendre, nayebi te. Na bato bayebi baalakisa biso. Ti lelo nazo apprendre. Kolandaka te moto asali mwa pièce moko beleki na TV, basepeli yango, abete na maboko, nde akomi ti. Tojugeaka art par rapport a wana te. Art, il faut koapprendre. Okotelema jour mosusu mpena oyebi ya na bato mosusu lingala bayebaka te, batie yo sikoyo micro, ofandi sikoyo, yo sikoyo osali eloko moko sikoyo. Totika aventure. Omoni maboke te, akopesa na ye, akopesa te. Nalobi te kaza na art te. Oyo tiango na YouTube boye, obota docteur chrétien ndenge alobaki suza na art, ane na art na ye. Mais nga conseil napesaka na baartiste ya Congo, to apprendre, to apprendre. Lokwa Kanza ayemba nzembo moko na René Lokwa, une chanson chrétienne, hein? Mais soki ozwi âme oyo bayemba, ayemba nzembo wana, kolo yaka kati ya bomoi na nga, basufla nzembo wana, osandimanake baartiste nde bayemba. Do ntango mpo ojoue, komikumisaka te. Omoni nga succès ya bana baalando ebe, nalinga yango su te, naboya yango. Jésus devant Dieu, Nzambe amona nga. Ngai te, nga na vise succès te. Nga nalinga nde na apprendre biloko ya bien, ke atako bato batali nga de me basepela, ata bato batali nga 3 batie quelque chose. Ata nde tokomaka bafilme oyo, ah papa, oyebi yana bafilme mosusu, ovandi mpenza na TV, otala, olobi oyo balekisi na TV mpo aloba ndenge ya français, mais histoire ya te. Fille oyo bapesi ye role mpo aza kitoko, mpo aloba français na bafille, ata mosusu na nzela na ye mwa shida moko ekoya na mouvement. Mais otala mpena, omoi mpenaki oyo eloko te, comprendre. Mais eza mpe na bamaster, bayaya, baleki oyo baasa mpe mosala na Kinshasa, okangi mpena maboko, osanti mpenake te oyo baa baartiste. Okomba te natanga nkombo ya président Flavien mingi, parce que nazalaka na place ya répétition na ye, na observaka ye, na observe na bani, na senti mpena ke baa dans le bon te niveau yali. Koyebana kobima avant elobi te ke oleki motu abima te. Te, nga nakoleka na nga na nzela, bato balandi nga, babeleli nga, mais peut-être motu abeleli te aleki nga na mosala. Ocomprendre? So souci na nga ekóma nayeba nde mosala. Kobelela nango mabe te. Lelo mpe bato bakobelela, soki ozwi contrat public, sikoyo sala sikoyo spectacle, bato batalo, okomi kaka mama, papa, demoiselle, esili. Olobi français na esili, bamama, batata, bandeko, esili. Joue omoni ngai nauta Logosi, ngai naza Agujo. Kala mingi te bakomona film Agujo awa, tokojoue na président Flavien. Omoni mere okanga nazolela mingi. Soki olingi otuna makambo ya banzele, tuna président Flavien nde ayebi sekele. Nalobi te kaza mobulu, mais nalobi ke président ayebi makambo wana. Ngai depuis nauta Logos, naya na Congolise awa, nao nalala na mwasi te, hey, mais les filles congolaises, hey, comme ça, hey, je vais mourir ici. No rentrer à Logos, tu vois, il y a tozosala effort to apprendre. Po nga mpena vision na ngai ezalaka mpena ke film pena Banigérien bandi pena bamoni nga pena trois tableau, nga mpe na joue na bango nde na boye na molimasi na apprendre anglais, na joue mpe na bango. Vision na nga yango wana. Lelo soki tokota caméra, hormis bino nde bakritikaka bino, bokimaka mbango, bosamba ebele ebele ebele, est ce que oza mpe omonaka mpe groupe mosusu mpe oyo bajouaka mpe mabe, obiki groupe ejoua bien te? Bon, c'est la télé. Omoni, il faut nazala na sagesse ya koloba makambo mosusu na TV. Mpo na koloba ke groupe oyo bajouaka bien te, ah te, là je ne peux pas le dire. Mais sauf que eza na bagroupe oyo mpe bajouaka bien, eya mpe na bagroupe mosusu mpe bajouaka bien, mais mo balakini mpe ezali, babongisa kaka. C'est-à-dire moto aza te. Omoni, oui, oh, Zidane, oh, so Zidane abaye tojouaka bien te, ya mabe te, eza observation na ye. Toza na démocratie. Elobi te ka Zidane fa andima gauche. Non, nga soki moto alobi bongo, nasilikelaka ye te, eza opinion na ye. C'est là qui va nous ramener ya koyeba. Po so bacritique to koyeba te, soko bayebi, soki yo oyebi wana succès, yo oyebi, soki okoyeba te, c'est que faut bato bacritique yo, bapesa boto critique na bango mpo okola. C'est-à-dire, mais nga sikoyo mpona kotanga bagroupe nde nakotanga te. Pomoni babiso babilongi oyo, soki olobi lobo, koyoka moto asaleli émission pena 1 45 minutes, abandi kofinga. Donc moi je préfère mieux ya kolobaka na baartiste oyo baza na mwa balakini, to apprendre na mitya na nga, to apprendre, tobongisaka mosala yango mpo lobi ezala bien. Lelo tolela gouvernement tya mbongo, ozozo gouvernement tie mbongo, groupe Kikedi yaka. Gouvernement so yanga tya mbongo, ata bagroupe eza na succès, babengi Kikedi, babengi gauche, babengi président Ladi, babengi boye, batie bango babi mbongo yango, bosala eloko. Nayebi te so comprendre eloko na ye nalobi. Président Ladi Esobe, ozo comprendre, babi mbongo yango, babengi président gauche, président Ladi Esobe, babengi na bon, totiaka bango misato wana. Yo moto otala yango mpo oloba te ngambo natangaki yango. Tobengi neti na vie na biso nani oyo aleka na RTG oyo, nani oyo abinaka binaka ebele, alata bachapeau boye, vie Delta Force, batie epi gouvernement abi bino boza na succès, natie bino 1 million de dollars, bosala sikoyo bokóma na niveau Banigérien, bakake ebeta. Comprendre? Or si c'était moi, naluka baprofessionnel ya cinéma boya nani eya ndeni. Est ce que na baartiste oyo nyonso ya Congo, est ce que bokobimisa biso baéchantillon moko bakosala eloko mpo toyebani? On se connaît, toyebani. Nayebi ke ye na ye na ye na ye avaka bien, mais moi ba so boarrange ye. Banigérien bazwi temps na Baivoirien ya koobserve biso, baluki kaka bapoint faible na biso, babimi oyo mpena tableau moko mpena boye. Moto apesi message te, mais 18 mabanga alobi eloko te, mabandi na mabanga. So naleki epa papa oyo, nakosukisa pa oyo, mais oyo alobaki so nalongwe pa oyo, nakokende pa oyo, mais lobi nde oyo abengai ngai, message eza te. 18 mabanga mpo nini? Aleka batie mwa 20 dollars, mais message eza te. Obi bokomisa basponsor to bapartenaire no bastar, omona tableau nyonso, docteur Songolo na Kinkoli, docteur Mpakala na nini boye neso, bobwakaka na mpesa kobwaka te mabango, bovandisa yango. Wana mabe te, wana pene fo nakotela bango na banana mpa na biso moko. Neti président mwana tamaki mwana bumbu na ebele babi. Fadi bovandisa libanga ne kitoko. Papa, na ba groupe na biso ya Kinshasa salaire ezalaka te. Sikoyo yebisa nga sikoyo moi je quitte ma maison chez moi, naza na mwana na ngai Rachel bebe Rachel, sikoyo nga naye kaka yo yo ojouissaka nga ojouissaka nga okimisaka nga ba mbangu, opesaka nga eloko te. Mais soki otie nga tableau te napesa exemple. Okimisaka ba mbangu opesaka nga eloko te. Mais soki otie nga tableau nakofungola liste mpo nga mpe nazwa. Ozo comprendre mpo ya nini? Salaire ezalaka te. Mais ba sponsor baza. Sikoyo tango sponsor aye il faut bosepelisa ye. Il faut bosepelisa sponsor. Mutu kutu asunga biso mwa muke maman Olive. Maman Olive nde abengisaka biso mwa kingakati. Tokendaka po nga pena na liste ya kingakati nayalaka mwa kingakati, mwa enveloppe wana ya kaki. Parmi bato tokenda kingakati. Te nga azalaka. Chretien pe toya. Nanu arata te. After kingakati toye. Oh. Obenga biso ti. Oh. Nalobi moto asungaka biso kutu ezalaka mama Olive, mama ni mama. Tobengaki arc-en-ciel. Eh, biso okendaka pena kingakati. Mais ezalaka pe ya mikolo nyonso te. Mo nde toyebi ke to fete mwa bien, mwa fin de l'année. Oyebi kaka système. Eh. Ya ofungwama kaka. Nga nayaki dejà na vieux Danny eh, na mwa o comprendre? Ye kutu nde moto akanisaka biso mwa ndambo. Ye soki apesi bino o sentir pena ke bo respirer mwa ndambo. Ozo comprendre? Soki ba pesi, yebaka ndenge oko geler. Soki esili, mabanga ezongi. Aïe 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 aïe. Voilà, mais mabanga pe oui, ko mabanga ma pe mabe te, mais kobwa mabanga pe so eleki ebele. Na ba reprocher pe ba reprocher pe ba artistes na biso ba musiciens. So ozo yemba faut pesa pe message. Trop de mabanga bato ba comprendre te, bonga bo lobela pe nini. Tu vois pas? Bon, Quelque soit pe passe yango mpiaka salaire eza te, mais faut savoir ko pesa message. Nous sommes dans un pays eza pena eza sous-développé malgré nous sommes en voie du développement, mais aïe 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 yaka pasi. Tozosambelaka Nzambe lokola président Fatshi azwi makambo, mama Denise mpe akanisaka biso mpe, mais namoni on dirait na ngambo ya mama Denise baaponapona, on dirait kaka mwa bato moko boye. Soki mpe bato yango bamoni kaka bango, biso tingami kaka kota mama Olive ya nango problème te, mais basunga nde ba artiste. Donc biso tout toza ba congolais, biso toza ba congolais. Pouvoir eyaka esilaka, biso tokotikala, hein. Artiste akufaka, artiste moko oza ministre lelo, lobi mpe ki ministre mpe esili, hein. Seke tobwako mpe su te. Neti ngai alobaka pena. Leta bakoma mosusu bobona obwaka mpe kuna botanga bakoma mpe su te. Kalomba su te. Na théâtre ba reconnaissance ya la te. Oh, soko opesi na bwaki yo. Soko opesi te na bwako mpe te. Bovandeli nkombo ya ba wana. Docteur Chrétien, voilà, vous comprenez? Ce docteur. Omoni vieux gauche a père moko bien. Ngai ena mosusu nakoloba na télé te, mais gauche pena c'est un bon père. Malgré mututu azalaka na ba erreur na ye, mais gauche pena aza c'est un bon papa. Asungaka biso na bandeye moko. Omoni gauche oyo bato bamonaka na TV eza gauche oyo ya boye te. Gauche pena soki aza nango bolia. Soki aza nango bolia. En tout cas ngai ouais, te nga nakabaka na nga ata avanaka epa gauche, hein. Nga so naza nango naliaka na bato parce que nakoli na famille moko chrétienne. Père na ngai ayebisa nga bi secret ya bénédiction il faut donner. Quelqu'un qui ne donne pas, omoni nakenda koteya na église moko boye, ekomi ya offrande, nasenga offrande boye, ah bato bapesa te. Parce que na raisonner pena na sepumone ba rema pena ba logos ebimi, mais nayesi bango nga bi te, nateyi bino ofele, mais natambola kofele te. On comprend? C'est-à-dire toza na toza na eloko moko, ba congolais toza na difficulté ya kopesa yango. Omoni toza pays moko eza na ba richesse, mais toza pays moko pauvre, mais richesse eza. Congolais préféraka omoni oza boye, okoza na 10 000 francs na poche. Mingi namona yango na ba chrétien. Chrétien akoza na 10 000 francs na poche, oexplique aomo explique oyo bitumba famille. Yaya, omoni nde olala nzala boye, eza bitumba famille, il faut telemela yango. Mais akomisaka 5 000 francs, apesi yo, okoti no maleo. Donc a résoudre des solutions non, mais ye alingaka ameno na formule ya prier, hein? C'est-à-dire soki epianga ata 1000 francs, nakoma na victoire. Alobi te, nga na nyokwama, omoni soki okoti kaka awa na cimetière obi anga na so nzela makolo. Mais sikoyo bato basambelaka te. Oyo mpoka na biso gauche ya père moko ya bien, parce que nga na travaille na bapasteur mosusu, so offrande ekoti, ake nango ntango yango na ndako nde na mwasi na bana na ye. Mais ayesi bino il faut boya intercession, il faut bosambela. Mais bato basambelaka te. Oyo so avandi biso, so ovandi na baada, osanti mpenake, osanti mpe ke l'amour du prochain ali oyo miso ya bino, osanti mpenake bovivre, bolia. Mais bachrétien baa bongo te, abomba. Donc c'est-à-dire c'est un peu ça. Congo a to, hein? Yebi kaka. Ata katobelo mwa boye anana tino question mwa boye. Est-ce que pe kisi eza na théâtre? Ouais, kisi ali. Kisi eza. Omwa pena mutu moko ajouaka bien te mais mama na succès. Omituna sikoyo bato pena batalaka moto poani. Oh, yo obenga ngo Saint-Esprit. Il faut ozala clair. Ya bilo ya YouTube te yaya. Ya lelo mosusu okoloba, okoloba na YouTube ebambi yo. Ota pena ke oyo aleki yo na ko jouer mais oyo succès makasi boye poani. Kisi. Oh, kisi. Kisi eza. Oh, na consulta. Nayesaki président Flavien mokolo kosimba kaka hey, na ba français alobaka wana. Flèche akei. Obi na biso osali groupe na yo wana trois films obongisi déjà et oza disponible année prochaine to année oyo kaka? Année prochaine nanga na tiango na décembre, mais yoyebi kaka na bafete, kosombela bana bilamba, makambo ebele ebele. Donc na tiango kaka na année prochaine, donc janvier osila te. Déjà baextrait nango déjà na Biso TV, baondo flash yango déjà. Donc tosali groupe, bozo répéter mpe groupe yango komona nini, bo répéter wapi, détail moke toyeba concernant groupe yango. Bato bamesana nanu, bato bamona nano Ninja Congolais. Naaboma na nkombo ya groupe parce que na Kinshasa ezalaka so opesi nkombo ya groupe, omoni biso mpe nkombo ezalaka mpe nkombo na biso, parce que naatala, parce que napesaki Kollywood. Namoni master moko abenganga, master yango ayaka mpe répétition mpa na nga. Après namonaki abeleli nga master moko Gilio, comment il s'appelle te, Gilio Elombe te, master moko boye. Namoni kaka ote biso mpe na ntani a Koludi mo ezalaka, nalongola mama nkombo wana, nalongola ngo bamo yango. Moni sikoyo bagauche balobaka groupe Muyombe Gauche. Te, docteur de ton vrai nom, c'est qui? Kombo docteur chrétien te. Ogauchaka na biloko moko boye, soki olongwa koma pene olongwe, akomisa mpe docteur chrétien mosusu, apesaka même kombo. Nde bana balongola Naomi na TV. Série wana te, nga mpe naso nalongwe mpe nazwi mpe na vrai nom, soit naopesa yango groupe Agujo, Agujo. Nde balongola mpe Naomi na TV. Naomi oza na droit koloba makambo ya Muyombe Gauche te, série Masamba Kufa, je me trompe pas? J'étais contre ça même. L'émission wana, mutu na nga ezalaki na se te, nga nasepela nango te. Nayesaka même vie tant tosisi émission na biso, vie Naomi aza parmi bato bobundi na bango, bato mpena bapilier. Omoni na vie, eh, eloko ebomaka biso baartiste eza orgueil. Oh, mpona ndima président Flavien échange nga na eloko te, so abanda mosala na vanga aza yeya na makambo a succès nde esalaki na bude. Oh, non, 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 nga biloko wana mpa na ngai alaka te. Nga ku Nkela nabengaki président Nkela ya ngani, Nkela bela président Nkela. Pourquoi? Mutu soki mutu omoni nga alobaka succès esilaka, succès esilaka, moto akoso te. Yango moni napesaka exemple moko ke so succès eza profite, yeba mokolo kozala yo moko. Sikoyo bato bacomprendre yo te, nasa invente te. Mokolo na baboka film ya Ninja Congolais wana, bato bakotunanga mpenaki oyo nini, trace pene ya groupe Muyombe Gauche ya te, ata moko ya te. Donc efasa yango mpenza, donc napesi mpenaki ngai. Mais pourquoi bongo bokomokenda na obeba na to mpe barevenu balia kos'attendre kozwa kuna ozwi te? Mais est ce que mpe Nga na vie eza na fungolo. Nga naza na grand frère na nga moko aa na Paris. Grand frère wana asala chaîne ya YouTube, nga naza coordonner yango, c'est-à-dire na chaîne wana il faut totia bafilm, il faut totia bagag, makambo ebele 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 ebele. C'est-à-dire natalaki etant qu'artiste, naza mpe na art, c'est que eza mpe occasion ya nga mpe ya koteka elongi na nga mpe makasi libanda. Or natalaki mpe na mboka na nga Congo, nayebani quand même, succès na nga esilaka pa gauche te, comprendre? Parce que pa gauche soki obeti 10 pièces, obeti oka 30 ans de vie. Donc soki oyaki na 30 ans, okomi na 60 ans, oleki demi siècle. C'est nga abeta calcul wana, hey. Nga abeta mpe na calcul wana, nayebi 5 ans nasali oyo, na stoppe nano 5 ans, nasali kaka 2 pièces te. Soki so obeti 10 pièces, okolima ndefa pembe, bana bakoya nsima babo obengo vieux, vieux carrière. Obi ezalaka na baage oyo moto akosala eloko, na age moto akosala eloko te. Neti na papa na nga moko boye aa na 65 ans na abali te, aye tosola nde elekisi, ayebisi ngai bio: "Dadi, je me prépare." Nayesi: "Papa, oyo eza su problème ya Nzambe te, oyo ekomi problème no mo mutu." Natuni ye ata kosente oyo senta te, oyo na senta te, na crainte ya Nzambe. Nga bi wana ya crainte ya Nzambe te, ya buzoba. Nga pasteur natindi oke esente mpo esalaki nga mpasi onaso vérité. Papa ya 65 ans ayesi nga: "Je me prépare, naluka no mwasi pour me marier na 65 ans." Nayebi se oyo eza ni malédiction ni bitumba famille, oyo eza yo mpe achaste. Yebisanga nono, yebisanga mutu na bongo motekaka te de ya vie, arate mpe mariage, arate mariage mpo. Mariage ezalaka lit conjugal. Bon, yango sujet te, mais voilà, mariage ya lit conjugal, eh. Mariage ya lit conjugal, soki ofute kuna, mwasi obima, ata ozwi sere moko mpena asambelaka matama ngengenge, soki ofute, un jour baosepesi ba voisin. Oyeba mpe makambo ya lit conjugal yango. Nga natanga yango, nga kuna kolakisa yo, nakopesa cours. Cours ya lit conjugal, bababi batanga yaka expérience ya moto kaka nde. Tanga yango, papa, na gynéco totanga biloko wana. Nga na koexpliquer biloko mosusu oke mpena obi mpena Lionel Messi, mwasi apesi cadeau. Voilà, ya biloko nga natangi na classe. Nabaki na président Flavien, apesi mwa technique moko boye. Tokosunganaka na vie, ekosunga yaya. Omoni, osala émission boye na poto, na biki ya momi balela yo, momi mpa kouta poto mpa ye boye, oke mpena boye fuilu fufu osopa nini. Il faut mpena endurance pene fe ezala featuring bukoko tanga usa lubeluma mpio beti wana mutu rouge oningisi. Nous, c'est Exemple Télévision. Donc créateur, retenir nini année oyo lancé déjà? Bilan nango ezalaki positif ou négatif? Oui, bilan nango ezalaki positive. Donc positif nango olobaka nde Nzambe abateli biso, tokoti décembre boza déjà positif, parce que nde azala maître à souffle. Tant que nous vivons encore, il y a encore de l'expérience, expérience, pardon. Bato bazelaka na 2021, 2021 Ninja Congolais ebima 2021. Donc bopesanga mpe mwa chance wana. Bo naza mpe na mwa bana oyo tozo na nsima na nga mpe bokoyeba bango. Donc mouvement eza mpena au grand complet. Donc napesi Medi accompagnaki nga, acteur na nga moko Medi. Mais avant tokóma na badédicace, oyebi pa moye moko bobandaki korépéter te, mais na kati ya groupe na yo bobanda korépéter, borépétaka? Narépétaka na Kimbondo, narépétaka. Chaque jour, combien fois par semaine? Torépétaka trois fois. Na kati ya groupe, na kati ya film Ninja Congolais, olobi wana bobengi baacteur mosusu baporte bino basavoir na bango, to bino moyoka na bana na oyo formé obimisi bango? Oui, lokola eza eloko ya liboso, il faut nasala appel na bayaya oyo banda mosala yango avanga. Nakopesaka confiance na bana na ngai te, mpo bana baza oyo naa formé mpona kopesa bato eloko ya qualité. Balobaka l'humilité précède la gloire, c'est-à-dire baprésident Flavien bakozala, baada Ilunga, Jorvia kozala, Raisa kozala, Fendi akozala. Nabengisi mpe Marina, nabengisi mpe na nani, notre sœur, oui, nabengisi mpe na Bellevie, tantine na biso Bellevie, nalingaka mingi. Donc na président Omari, mama Chako pa ali. Donc tosala bango mwa fusion wana. Namonaki mpena mpe garçon moko, ndeko na nga moko na groupe ya président Flavien, na fille moko wana mpe baatirai nga. Namoni mpe so nabengisi bango, bakopesa mpe mwa le meilleur na bango. Donc na contacter président na bango, soki akolinga, napesi bango ata mwa. Donc natali bango na barépétition na bango, namoni mpe selon casting na nga, so natie mwa mbalo, natie mpe fille oyo, donc bakopesa mpe eloko moko pas bien. Donc dans un premier temps, lokola eza première eloko na nga, donc nakopesaka confiance na bana na nga te. Il faut nabengisa mpe baprofessionnel baya batianga coup de pouce. Donc c'est un peu ça. D'accord, to retenir nini na mokuse par rapport à passage na yo lelo na kati ya Exemple TV? Chaîne? Exemple Télévision. Exemple Télévision. Donc passage na nga na chaîne ya monene oyo, nayebi ke boza na baabonné ebele baotala biso. Boretenir kaka ke naza na nga na groupe Muyombe Gauche, mais en dehors de ça, naza mpe na groupe na nga nasala. Nga na wanganaka te nde bato mosusu asali groupe awangana te. Groupe ezali, torepetaka, toza déjà en plein tournage, tozopréparer trois films oyo tokolandisa yango. Mais je vous assure que bomona mpe babilongi oyo bomesana nango deya na poto, lokola baprésident Flavien, baada Ilunga, bajorvi, bafendi, barais. Donc babilongi oyo boyebi, babelvi, bakoya kotya ndeko na bango mpe poids, de façon ke mosala yango mpe etombwama. Tozalaka na posa na bino. Nabwaka mpena baoyo yanga batindelaka nga mwa na mikili. Loriane Ameta, la reine du royaume, la grande dame des États-Unis, balobi ye so asaleli chèque ebandaka à partir ya 500 € ti likolo. Donc merci beaucoup Loriane Meta, on est ensemble. Nayebi koza mposa na ya États-Unis, mais ezala na bafilme ebima, nakoya yo bongisaka bisika. Celui qu'on appelle cette fois un Kartashi Gesta Tufia Mbongo, hein? Gesta, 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 yo yebi nde todevelopaka. Balobi la grande dame de Paris, Bijou Afua Mateso, Bijou Afua Mateso, la grande dame de Paris, na ye moko le président Akuchu Solo Alikaya, sans oublier papa Jean-Pierre Moulungu, mon papa d'amour, le responsable. Yo yebi kaka kala mingi te epesa mama Caroline Mbumba. Donc le révérend Dominique Lopaka na mama Rose Kapinga, mama sociale, sans oublier l'international, le grand Libanais noir, Gelor Gema. Balobi le patron de toute génération confondue. Yo yebi kaka decembre yango donc kala mingi te kala mingi te sans oublier Medy, Clarisse Odia, Bob Kokisa, balobi Olivier wana baza pena ba bureau na nga nazala na bango chaque jour de tous les temps de tous les jours. President Flavien na pe na yo kuna yo kutu moyen kuna bwako te pona bande obwako depuis émission ebandi ti na suka bongisela nga mbongo na nga libanga po nayebi kota nayo osololaka mingi napesi pe groupe na ye mobimba mbote donc basi ya kitoko bazalaka na ba mibali ya kitoko ba jouaka pena bien nga na ndimaka bango po namoni pena musala donc napesi pe groupe Muyombe gauche babi champion du Congo Ah, wana eza hymne national Muyombe gauche kuku lenfu kuku lenfu edimo komona pena yango wana kuku lenfu edimo Muyombe gauche champion du Congo Muyombe gauche nde champion tokobatama wapi kake mopepa mbula aza nde champion du Congo pipi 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 wana eza hymne national chaque dimanche Muyombe gauche donc merci beaucoup. Ah, so na bina bwa ba côté ya banani mwa polémique donc. Vrai nom ya docteur Chrétien ezalaka nani? Kombo nanga eza Kasalix Lomami Dodo. Voilà. Vrai nom na nga wana. Donc Kasalix Lomami Dodo. D'accord, merci to six na biso. Wana lomo so bakisa obosani. Hein? Lo bakisa obosani. Yo pesa nga mabanga na bwaka te. Bwakela bato. Pesa nga na bwakela ata bato batindela nga ata mbongo ya décembre. Bwakela les dream card de l'ISA monsieur Shaya Batadila. Kombo ngo munene boye puis mulayi boye mutu na ngai. Dream card de l'ISA monsieur Shaya Batadila. Asololaka bien? Dream? Dream card. Dream cards. Dream cards. Moni dream card oyo bato ba gagner DV. Dream cards. Sikoyo omoni nga sikoyo na bengo sikoyo yo ndenge oza wana eh? L'homme à la diplomate blanche. Eh, nga na bakisi loka wana. Le code Eric Kabongo. Le code Eric Kabongo. Eric Kabongo. Omoni nga docteur Chretien so na boka bino so mbongo ye te na olekaka na emission pona esa bino ke bona bino eloko te. Mais nayebi ke bosololaka makasi. Po namoni pena bilele mutu na nga abeti, namoni porte monnaie na ye, na senti pena ke sans bino mbale eloko pena eza te. Ciara Bitota la perle balobi hein? Dégâts matériels mwasi ya bois noir ya pembe Chola akotisaka ngungi te zwa taille balobi taille acoustique taille ya guitare électrique ayayayaya ngai fo namona yo ngai fo napesi numero te ah, na bato nyonso bosepeli bo, bo bato nabetisi libaku bolimbisa nga naza mutu naza mutu nakosumuka pe so nalobaki mabe quelque part bolimbisa nga naza kaka mutu bato nyonso baza na posa kokomela nga na WhatsApp oyo bosepeli na nga boza na posa pe botya part na bino pe kanyaka na Ninja Congolais bobenga nga na plus 243 89 75 34 364 WhatsApp wana soki obengi nga okozwa no nga moko nga secretaire azalaka te oh napesa secretaire ayambela nga na mbala nga moko ata obengi nga na une heure mais une heure nde kobenga te po ba match ebandaka mingi une heure na Champions League benga nga à partir ya ba 12 heures soki saka mwa 20 heures merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup. Docteur Chrétien Abia yamba na ye aza te ke yo so obengi fo leka no epa bureau te président Abia omata na plateau asala émission nde toboyaki minene wana. So journaliste abengi so omoni oyamba no ye te pa émission bane carrément je suis pas disponible. À la place okoma oyebisa mutu bureau ayamba nanu donc ça fait pas beau et ça bien te parce que to travaillaka en collaboration. So biso toza te bino pe bozala pe te donc so bino bosali eloko bolekaka na media oyo media moke ya monene ezalaka te media ezalaka media. Moi je dis un grand merci à tout le monde qui a suivi cette émission, je dis un grand merci à l'équipe technique qui est dirigée par celui qu'on appelle monsieur Adji Bilili, fils Adji Bilili, Adji Bilili na confirmer ka namoni quand même que yo oyebi pena boulot. Biso na cameraman mon swag. Swag. Obeta ba Nike, obeta ba jean moko pena ba rouge bordeaux donc ba chemise pena ba carré carré pena boye. Na olukelo mwasi na wapeso mwasi mo na Paris. Nga na laki yo na wapeso pena mwasi mo na Paris na wapeso numéro. Merci beaucoup, ça n'est fini pour d'ici là, portez-vous bien et bon suite de programme sur nos antennes de Exemple et Télévision. Au revoir. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK, oyo eza produit ya nzoto elongolaka ba tache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko kolongola ba tache ya makolo mpe ba genoux et ba coude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barizi Baza, Exemple de télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple télévision eboti Barizi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barizi Baza TV. Donc BB TV, eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpona bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro bêtise, mais na préféré na change yango, ekóma Baresi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro bêtise, nalongolaki yango, ekomi Baresi Baza TV, mais Zéro bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Baresi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Baresi Baza TV. Bon, nozwa bafilme éducative oyo boando otala yango, papa, mama, leki, bana na salon, tobona biso. Oh. Baresi Baza TV, bosala erreur te. Baresi Baza TV, BB TV, Baresi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Baresi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya télévision, bokima mpe mbangu na Baresi Baza télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevie TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki osabone mpe ya Baresi Baza TV. Ya sika eye, Baresi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Baresi Baza TV, vous ne serez jamais dessus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime. Je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Ezala te mpe ekomi na Bruxelles na Kinshasa. Ceux qui transfèrent de l'argent régulièrement vers la RDC, il y a une nouvelle agence faite par notre sœur congolaise qui voit déjà le jour pour envoyer de l'argent en direct directement vers Kinshasa et c'est 24 heures sur 24. Pasi ya konyokoma na baagence esili. Outaka Ngaba oyaka ville, outaka Selemba oyaka ville, outaka Bumbu oyaka Matonge, outaka Barumbu okendaka Matonge, outaka Limete okendaka boye, esili kaka na ndako mbala moko. So oza na Mpesa batindeli yo, wana Airtel Money batindeli yo, wana Tigo Cash batindeli yo, ezala te mpe ekomi. Pour ça, faut contacter l'agence SMS de la sœur Séverine Munchua Sevastro. Eyaka Europe na Kinshasa. Agence de transfert ya sire à domicile, batikeli opaa na ndako, ebimeli opaa na telefone. Mama Séverine Muswa Sevastro asisi masolo wana. Yo bengaka numero na pesi yo na Belgique, partout oza na Europe, obengi bengi 0032 48 344 22 51. Yo benga kaka mama na bino kaka avandi, mbongo ebimeli na telefone. Vous allez sur son Facebook et vous allez poser toutes les questions que vous voulez. Vous aurez toutes les informations qu'il faut sur l'agence SMS. Allez, check. Yo benga kaka numero wana. Merci na yo mama Sevastro, c'est véritable vrai chéri. Miso wanyao mama na bebe aza na tante ya komela bato mbongo, aza wana kutu te awa na Kinshasa. Kaka numero eza moko, opesi kuna, bengi 00240 3 code mboka ya RDC 89 031 62 86, batindeli yo mbongo. Ezala te mpe ekomi kaka nga kisi nzoka kaka nandimi ye mpo nga nasi nazwaki, nga nasi nazwaki quoi. Merci beaucoup, je vous aime tous. Confiance kaka, benga numero wana, agence ya sire. Merci, thank you. Thank you. Coucou mi yaya, mi maman, mi papa, baya mibali, baya basi, bino nyonso, ba gros bisous na bino. Je vous invite de vous abonner massivement à la chaîne nanga YouTube Queen Joy B Official. Donc na Queen Joy B Official tokolobela nyonso et surtout mingi mingi nos stars congolais quoi, nos artistes, nos actrices, nos acteurs, bango nyonso tolobela bango nyonso. Il est temps de valoriser notre culture. Donc malgré que bon bafrançais na balinga ekoma mpasi, mais tobundana nango kaka. Donc je vous invite de vous abonner, vous serez pas déçus. Donc quand même, je pense que nasali bien na français, hein. Donc basabona kaka. Donc babisous na bino. Mouah. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.